Je vais me faire un peu de temps. Bon, je lis mon bien la zagite, papa les gibois piécas. Oh, bah il a fait un mois noté. Oh, papa les gibas est belé. Même un tas joli mobile, la mépo va saler mon poignet. Brian piano. Aya na fete ya na ite. Eh Brian nde oya Bali. Awana jinyon piano pado jinyon piano. Brian piano ni yemta Bali jinyon piano nde leki mwana ya Mida. Oso Brian piano mama ne pazali abo mwana mama ya Brian. Moi c'est Jibel Ibosoye. Moi c'est Pito quoi. Bayamba ni oh moi c'est Jibel Pianaye. Maintenant de laisser
Mwana ya Liliane Marilyn apesaka papa na ye jibe mpiana kado. De bo père na ye kwa, donc papa ya mobile na ye, Brian mpiana, papa mobile na ye, Marilyn bazaka na restaurant, jiba invitaka ba ona restaurant, ba kendaka ba liaka, tala ba mama ye wana, mama jibe, mwasa jibe mpiana ye wana mama Brian, ye wana, mama Brian ye wana, voilà. Ye wanazo lesa buklo na ye mbongo. Boyende zalaka. Bana basa na bako bana poto. Ba mama na bango bazaki basa star. Donc c'est ça kwa. Bana pe baza bana ba star. Ba bala nina bango. Sali pe sa zuwa te. Sali bien. Sali bien bien makasi penza yango yotala. Mama Brian piana zo bina. Hey, zibem piana ye. Hey. Zibem piana mute mezo ki tchak. Bazomon basi boko bana bango vana bango ye basi ya mikolo basi na bina bomwana me bolingi teka basi bele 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 moni mama Brian pana pasa kitoko mwasa kitoko ha ama bete mwasi kitoko bebe ye wana zubia na mpanzi po kaba kamera ndike mwana za flu donc mwe to zuye pina clear clear makasi ya tina kasi na ibandeli bomona kie aza mwasi kitoko baina makasi ya mwana bango. Baombale bana ba star. Eh. Ozomona awa jibe mpiana za ikite jibe mpiana uti na itazi na uti Miami. Jibe mpiana za nina kisasa. Bon, awa mama ya Brian mpiana yeyo azali mwasi pe kitoko ta indenga zubina. Mwasi kitoko eh. Hmm. Azane pa mal mwasi kitoko pinza bon abala na ye. Ezaki bushira bo mwana ina jibe mpiana. Après, je suis allé à la prendre un piano. Je suis allé à la s'occuper de moi, je suis allé à la maison, je suis allé à Brian, de toute façon, qui suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je bien. Allé à star, maison, je suis allé à mais bimaka awa je suis allé à la maison, je Florence Bandu. Non! Florence Bandu, je suis allé mariage la maison, je suis allé à la kiango. Asali mariage allé bien. Asali mariage ne ya bien. Papa abana na yende atika kibiso akendeke na mboka ya, ya Lola epa ya Tetanzabe. Florence azana na mwana muke na age na ye bo azana soye 41 esinga ke koyako bala na ye bon toute façon tozana likambo ya Florence te awa tozana likambo ya Brian Piana na Liliane Emeneya yuwanga su Liliane Emeneya Marilyn Emeneya po Liliane nda za mama ya Marilyn Bosque zenga poto kote kisusu na makamu susu donke po sange bimaki o omoni jinyo mpiana
na esengo makasi jino mpya na ye wana azobina na mama kulutu na ye esengo aboye yeyo jino azobina na mama na ye c'est très très gentil c'est très gentil na sepelia tala bina mwana ye mwana bina na mama na ye esengo jive mpyana pa azaki na kasa yaki na esengo tene akangi jino mpyana esengo atera sepeli nango makasi na sepeli na place o makasi jinia mpya nazobina na mama na ye lala jaime na sepeli na sepeli ata jive mpya na pa aza oza na esengo makasi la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  bangwana mwaki oza bango mpena bie eza te na kasi na mwa estre ndambo monaki ndenge junior azobina na mama na ye esali esengo ya boye bazwi wapi bazwi wapi akobobina su nana lisusu ko azaobina na junior bazwie na motu mosusu bakomi kobina lisusu c'est pas grave me nasepeli quand même bon fete ele kitoko bana bastar babalani na bango ale bosabone mpe na chaîne na ngai Elize Mbu TV bosabone bosabone na Elize Mbu TV bolaikaka baémission bopartage baémission awa toza mpenza na événement du siècle bana bastar babalani fale emene ya nde azala bon c'est pas grave fale jibe mpiana pa azala bo jibe mpiana auti kosala ba tournée américaine auti Miami auti partout omonaki ba vidéo aza na kisasa na kasi azwaki ta asusa koya kote ya Paris te mais c'est pas grave azaki deja okura na nyonso afelicitaki bango atindaki ba félicitation na bana mibale oyo bon première fois jibe mpia nazalaka aevitaka bango kutu na restaurant baliaka VIP donc c'est ça quoi parce que Marilyn azaka kalo mwana ya jibe mpiana donc bana na ye bango mibale babalani eze sengo ata papa emene azalaki te mais papa jibe toujours aza wana mpona bana oyo mibale donc aza papa na bango donc papa na bango na ndenge ya bango mibale na kote ya mwasi jibe mpiana aza papa ya Marilyn na ndenge ya papa pe ya Brian piana jibe mpiana sele ya papa yo ka mama ye ya ye mama ya Brian piana ye ya ye kotia lisusu mbongo epa ya belle fille na ye Marilyn ye bozomona mwasi ya jibe mpiana oyo liboso premier mariage na ye oyo babota junior mpiana voilà bolemba te kosabone bolemba mpe ngai te bolemba te bolemba te bosabonaka kaka te kolakisa bino événement ya makasi eza awa donc Marilyn emeneya na Brian piana mariage du siècle nzambe apambola bino bokende mosika boyoka biyoka yoka te boyoka mpe basongisongi ya batu te bovanda na libala nzambe abenir bino kombo na Yesu moto akotelemela mariage nzambe akotelemela bango bana ba musicien mibale babalani na bango epesi zuwa te eza esengo eza eloko nzambe sa aplanifiaki yango kombo na Yesu ale botala bango ye babebe bango mibale kobota bana métis encore Marilyn pas a métis aza na makila ya ba métis donc sa continue toujours epa jibe akozala na bana métis akoma kasusu na bakokwa be métis donc ekozala kitoko tala mama yeyo mama azobina oyo mwasi ya jibe mpia na liboso mama ya Brian mpia me mama Liliane ondi ozala esengo te ozomwana te ozomwana te kaka ta bapresentaki mwana olelaki eza pase paske namoni joli awa te donc ifale joli mobiala nde moto azala lokola papa me lokola nayoka ndie bayokanaka te na mama Liliane bonso mama Liliane ayokanaka te oyo eza makambo bana ti kamba bana okoki kozanga te pourquoi tu fais ça pourquoi tu as fait ça c'est pas bien c'est pas bien c'est pas bien du tout eloko ezalaka kaka mariage ya mwasi na mobali ata bafami boye na bino te libala ezalaka de personnes alors c'est pas grave mais mbala nsima peut-être akoya to peut-être na civil akoya mpo oyo eza coutumier peut-être na libala mpenza ya libala akoya religion akoya ok bon
ya mingi zalaki tia ya kuyebisa bino, na kuyebisa bino kaka mariage abano mibale bana ba musicien Marilyn Emenea et Brian Piana. Mwana Jiben Piana na mwana ya Emenea basali na bango mariage babalani na bango. Ok, ok, bo s'abonner na Elize Mbu. Na za kuna wawo msusu wana oyu, mama na bango asale ki disku. Mais bon, toujours à moi parti d'ambo, c'est pas grave. Bo talaka bo yebake, mwana Jiben Piana, na mwana emene ya Kester Kingi, kwa mambo, mutu wa zamani, mutatika de marche na kolata na defo, oyu atika biso. Mais lelo oyo bana bakoli na bango tala Jiben Piana na mama na ye ali otika mama la ete yo ka mama kangi mwana elengi elengi makasi en tout cas ta Jiben Piana pa azali ya kosepela amida pe pa azali